Marlène, nabandi na yo. Mettez vos j'aime et puis partagez-moi massivement. Era na osukisa na yo na Marlène. Yo to na ofinga bato makasi, na ofingo makasi. Bato bakomprena te. Natika ofingo ka brusque. Bato bakomprena te ke natika ofinga yo Marlène ka brusque. Olelaka ti. Omoi te natika kofinga, nakontina kofinga banyonso yo natikaka o mpo lela. Ngai naye makambo ya pichula wapi? Makambo ya Virginie ngai ayebi yango wapi? Olela na telefone, nalingaka Jael mingi. Nga kutu nabayi na ngai makambo ya bagore, bagorile. Yo opesa Charlie Presse raison na telefone. Obi Charlie Presse aza raison ya olongwa parce que kuna leader ya mayele te azoba. Marlène, ngai nayebi ndenge nini ke Pamela bima na ndako après ke ofanda epa Grâce Mbizi. Nga tambola na Pamela. Marlène, yo za mpuku olia sese. Nga nayebi ndenge nini ke bakali aza ofanda na foyer. Babengana ye nano azala ngunda kenda ofanda na ndako ya Jazz. Mama ndako ya Jazz, papa ndako ya Jazz, ayebisa Jazz kenda na posa bakali na ndako na ngai te, il faut akende. Nde bakali alongwa na ndako ya Jazz. Na minute oyo bakali ala place fixe te. Akoma oluka kutu, akoma oluka ndenge jeune leader aza na poto, akende kolala na hotel ya jeune leader. Yo Marlène, nga na camarade no poto osala baje wana. Nga na camarade no poto osala baje wana. Yo oloba na biso ke yo oza no warrior, oluka moyen de toute façon obimisa moto okoma no warrior. Parce que chez kuna bosimba mbongo te, bafani bakaba te. Obi Grâce Mbizi tozane awa, ba warrior bakabelake, ba warrior bakipaki, ba warrior bazwake na valeur. Biso bazwaka biso na valeur te. Ba gorille ba ba pauvre bazala na mbongo te. Grâce asimba mbongo, ba warrior baleki biso na mbongo. Et puis Charlie Prince asala bien nda longwa. Mutu wana aza inconscient, amayele te, mayele nyonso apesa na diamba. Marlène, c'est pas toi. Nga nayebi ndenge nini ke mapichu na alala na leader na bino. Yo moto oyebisa ngai te. Omoi te natika kofinga kaka buske nakoma ofinga baninga makasi. Yo moto ozopesa bamatière te. Nga na orchestre na bino, mpona yeba bamatière na bino. Nga na orchestre na bino, ndenge bino bolelaka, nga na orchestre na bino, yo mo moto oyo oyebisa ngai. Obetanga masolo ya Virginie, na ndenge anoke ba Brazzaville. Na bandenge kofinga liboso ya sembla mpe nakoma ofinga makasi. Apo ya, yo moko bando otekela nga disque. Ndenge Virginie abima na papi Kivuvu. Nga nayebi makambo orchestre na bino. Otonga leader no ndeti oboma ye ke aza mayele te, azoba fali aleki ye. Amayele te, mayele nyonso apesaka na bana na mibale. Amayele te, azoba zoba, oleki na mayele tia poni mapichuna aza zoba po mapichuna aza bula wayo balalalaki na Kinshasa. Nga nayebi yango. Yo Marlène, yo lingo bunga. Yo mo mopesi biso ba matière, apo lingo bando bunga tala veva la dilu ya o. Yo lingo bunga Marlène. Yo pesa ba matière olo protéger nga, yo lingo bungela nga. Yo Marlène, yo moto bungela nga yo Marlène, veva la dilu ya imbécile. Mwana apesa zemi na de papa. Okasa vie na biso mokonzi wana ntango opesaka ezemi ya liboso andimaka, oyeli ezemi ya mibale abi te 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 te, faut tosala test ya ADN, oreconnaître ezemi oyo te, okima asundola bana nyonso ya mibale, otikala telatela na poto, imbécile. Bamasolo na bino, nga avala na Pamela na poto, nga tambola na Pamela. Yo mo obeta masolo na telefone ke Pamela ngo molala na epa Grâce Mbizi. Nga nafanda na poto. Marlène songi songi hypocrite. Ba je wana epa na nge elekaka te. Nga soki olakisi ka face, nakoma lokola mbwa azwa rage. Nga so bando olakisaka face, na bimiso na poisson ba moko. Nalinga kusu ba jana ya kala te ezalaka, na bomba mutu, na bomba su mutu te. Na bomba mutu te. Pasi bakali pauvre garçon afingaka Fally, nzoka ye moko afandaka na salon ya Jazz. Mikolo okuta na place olala te, aolinga alandaka jeune leader po alalaka na hotel ya jeune leader. Nga nayebi yango wapi? Ke bino nyonso bo batelatela ba pauvre bozwaka te. Wana poso koma no warrior. Mais ozelaka ke bato bakoma mikili opesa face mba moko. Apo ke balola makambo sese Marlène keba. Nga bapesa nga confiance te. Surtout makambo ya papu na yaka mabe. Nga so ozaka contre Fally. Olingo osala nga un pied dedans, un pied dehors. Na kopanza yo na TV. Ti nene yo selo be mission kuna ke obengo songi songi na o protéger kutu na ofinga yo ya mbiscade. Poka na boma yo, na bomba yo. Nzoka yo pe moto ndo pesa ba matière ko. Pe nano esili te Marlène, naza na ba matière oyo nano kuna finga te. Makambo nyonso ya leader na bino yo moto oyebisa nga. Nga na magie. Nga na. magie, oyeba makambo na eleka na poto, makambo bakali. Pauvre garçon azosouffrir na poto, ake na ovanda ndaka Jazz. Ngai nayebi yango. Olobi ke Jazz azwa mokanda 10 ans, wapi? Ye ko asalaka te na poto, bakonta makambo wana tu. Jazz asalaka te. Yo mo moto obetela biso. Yo Marlene, yo olingi obunga, yo olingi obunga. Naye soko nakende kobomba yo te, à la guerre comme à la guerre. Ah, soki omeki na poiti yo, ah, makambo ya Papu, pitié eza te. Ngai toza motu na nga. Soki okomi kaka kotouche touche Papu, en tout cas na désactive yo, na bimiso na poisa, koya lisusu na matière na bino te. Oyo opesanga ekoki, oyo opesanga pene eza nano na kati ya banque, donc naa na posa matière mosusu te. Oyo opesanga de ekoki. Ndenge ye Laurent na bino wana, bula wa yo ti mobali na oboya ye na Londres, biso toyebaka yango te. Boso boyebi ke moto ya liboso yaka olomona TV ezalaka nga, mpo Marlene moto alobaka na biso ke mobali ya Laurent, Facebook ne yango oyo, numero ne yango oyo, bobenga ye apesa bino bamatière tout. Laurent abomi libala likolo kolandaka leader wana ya mokusie. Laurent abima na vie na biso ya journaliste na Kini. Ngai ayebi yango wapi? Yo moto obetela biso te ke Laurent abima na journaliste moko na Kini. Ngai aza otambwa na bino. Yo Marlene, ke yo na Virginie bozalaka kolobala te, boswana. Virginie, yo Chaku yaka, Chaku yaka, yo boswana na Marlene, bozalaka kolobana te. Chaku, nga nayebi ke boswana dans le passé. Mettez vos j'aime, s'il vous plaît. Mettez d'abord vos j'aime.